Lumière Kaboulo TV, Lumière Kaboulo TV, Lumière Kaboulo TV. Réflexion avec R9, Fabrice R9, Fabrice. Mobali Madeo, Balingaka, moi c'est Lolanga Ninyango, Nengosa Salanga Yeleki Makasi, Kaboulo TV, yo, Lumière Kaboulo, réflexion. Réflexion, double CD Fantomas, Mayo. Il est là, il a toujours. Barbito s'abonne, chaîne les amoko. Ça c'est DJ Maboko, t'as un an à s'abonner. Bon, donc mon yango, YouTube, aux Zawana, Moko Gaga, réflexion, trop bandé là, réflexion, lumière Kamboul, Yangwana, Balai qui est ça la biso bien, tous en ciment pour. Et ça la G. Bongo. Toujours. Réflexion, Lumière Kambolo TV. Chaîne les amoko, vous s'abonner, vous avez décidé Lumière Kambolo TV. Bonjour, Nabiso Banso. Les Alingan de Konabino, Nabengami na Kombo ya Kambulu. Na salaka na émission na chaîne télé Oye Bengami Réflexion. Chaque samedi na 19h30, beaucoup tabiso kuna na Bonoiti, napesi biso nyonso mbote, napesi famille ya Réflexion internationale mbote, nalinga bino mingi, ezali ngai ndeko na bino Glodiane, na eko répondre na motuna etuna menaki biso na semaine, ke papa azalaki na mwa moyen nzambe afumbolaka ye, asungi bana bandeko na ye oyo ezali na lisumu te, asungi bango, na ntango mpe bana na ye baye kokola nzambe asungi mpe mwa ndambu me papa ya bana bandeko na ye bamisusu babima libanda bamisusu baosala imprese ya bien na ntan ya bana na ye kosala ke batangi na bango me batangi te lokola bana oyo ye asungaki sikoyo question na biso yo koya ke papa akoma kobeta libaku ndenge bana bazosungaka ye akoma kosilika ke bazopesa ye ya mokie par rapport ndenge ye alingelaki bapesa ekosala kwa baterema ye na mwasi na ye na mama na bana bakomi kobisa maloba mabe mpona bana. Bon, na réflexion na ngai faute eza na liboso no eza mpona yo moko na mwasi biso bamama na biso na ntango ya kala ezalaka poloba boye mpona mobali na yo aosala eloko moko boye ya mabe to eloko okoki kosunga bino lobi mwale mosusu banga mobali poloba na ye tema na ntango ya kala bando obenga mobali na bino bavie vie kingandi nzoka na bolingo vie azalaka te ata aza mokolo no ndeni so bolingali bokomi de age moko ale yo okomisa mobali no vie akoma lokola monseigneur oyo ya koloba yango wana residi l'éternel nzoka eza mabe mobali azali mobali na yo esika boomonake te tozosala boye ya biso bana nao bakoli te yako baza nao mikie eza mabe te kosunga ya bandeko tobombaka mpe baoyo ya biso polobi mpe tosala nini totangisa mpe baoyo ya biso makasi na biso ya lobi yango wana papa yo osungi makasi ya bato mosusu alelelo makasi no moko okomobetela yango okomobeta mabako okamusanga papa poso ozalaki mokongo ya solo ningo osala mambo osali te po mokongo nyonso ayebi ditadu oyo eza kiangani papa ndenge nini yo kosunga kiako ozwi kiangani na yo osunga kiangani ozwi kiaku na yo otiki alelelo komobeta libako mpo nini kiaku azoyede yo bien te etanke yo ntango yo ozalaki nango owelelaki kiangani soki mutu nyonso awelelaka kiaku me yo oweleli kiangani osunga nao kiangani ole mosusu bakiaku no bazalaki mikie supporte kaka papa vie eza nango kaka bongo lelo ya yo elobi ya moninga akoba bakiangani mpe bakiaku babona bango kosungo na totalité mpo yo mpo osala ye bango banko papa eza nango kaka monda nko oyo tosalaka mefutamaka
okaza teke tokefuta ngo na lola mpo na lola makambo ezala nango te ntan oyo kaka baopesa papa na manga nzambe ezwa kaka eza oyo bana na yo bakoki mpo na ndimi teke bana wana mpe bakokanga motema bandolandelako maloba ke baza nango baboya kosunga yo na ndimi te donc ezaka oyo moke oyo nzambe aopesa bango yango bazosunga yo papa kobeta mabako te mpo to oyo ozalaki nango sunga ya bamisusu ntan siporte ka oyo wana so omoni moye tobengi mpe bakiangani bakiangani oyo bazala reconnaissant na oyo osala bakoede yo papa eza problème te ozolakela bakia kuna o mpona nini kolakela bana mabe te malédiction mpe sans cause ezwaka nango te papa tolobi ezwa nango bango te obebisaka nde saliva na yo me nzambe asunga yo papa epesa yo lokola conseil so oza na bakamarade yebisa bango esese lokola conseil mpenza mbala nsima so nzambe apesi opportunité obotama lisusu kosala mambo osali te yeba kobomba ato kosunga mabe eza kosunga te sunga na yo me yebaki baoyo ya yo mpe bazali bakokola baozala na posa lisungi na yo poso oyo osungi baoyo yo te moto asungelo azala te buzoba oyo osalaki ya kosunga bana wana mosusu na 100% kokanisa teke motu mosusu asala buzoba wana mpe asungelo ya bango ya yo bongo aotikala osala ngo te nzambe asunga yo eservi yo mpona conseil ata bakoko na yo pesa bango conseil basala ngo su te ya tokutani mbala nsima